rapport ya 6 ans ya facile, eza d'abord koremercier initiateur nango, honorable Zakari Bababasi, honorable sans frontière. Mwana botami angolomi, abandi otambola. 6 ans, c'est beaucoup, c'est peu aussi. Eloko na kosenga na honorable, atika koyoka gauche, droite. Donc bosala mosala na bino, mpo bino boza bato ya yambo. Donc bato tona baza suivre les guides. Mpona mosala, je suis d'accord avec eux, parce que namonaka souvent information balakisaka, baza quand même koéduquer population, koinformer quand même population, neti ka ya baavenue, ka ya babalabala, mamo ezoleka ya bakuluna, tout ça. Namona bainformaka biso na ndenge mwa malamu. Alors faut kaka basaki te nde na makambo eza na ntina te. Bon, biso tomona ya mabe pana ete bakopiaka nde yango nde moto bakoma kolakisa, mais ye nde leader sa ye maka plein. Ye faut azalaka kaka osala bien. 6 ans ya Lingala Facile, journal ya liboso na kati ya RDC oyo. En tout cas, félicitations na honorable Zakari Bababaswe, le mola, le number one, le mola, moto alakisa bango nyonso nzela awa na kati ya RDC. Lingala Facile, topesi bino bon anniversaire po le 3 mars bokokokisa 6 ans. Topesi bino kaka merci ya bainformation na bino ya kitoko bopesaka biso. En tout cas, tofélicité bino, tosouhaite bino babon anniversaire, mosala malamu, bokontinue lolenge wana. Bino bolobaka pwelele pwelele nyonso oyo esalamaka, ata esalami wapi, so babengi bino na n'importe quelle heure, bokendaka yango. Topesi bino merci mpona mosala kitoko bosala. Totombali bino longonia, bokontinue. Toremercie bino na 6 ans nde bokokisi, bopesa biso bainformation eza réel, tandis que bajournal mosusu bapesa biso bainformation oyo eza non réel. Yango toremercie Zakari Bababasu. Nazo félicité Lingala Facile. Nasepela na bino mingi na ndenge bopesaka biso bainformation ya bien na makambo ya mboka, na makambo nyonso tout. Donc na félicité bino, napesi bino bon anniversaire oyo bokokisi 6 ans le 3 mars 2004. Tosouhaite Lingala Facile na 6 ans ya anniversaire oyo. Eza journal oyo epesa bainformation moko ya bien, oyo ma tozwaka bamessage ezaleka na mboka. Lingala Facile, ma tozwaka baréalité oyo ezolekama na mboka. Yango topréféré kosouhaite bino 6 ans d'anniversaire oyo. Boyiki ma mpiko, boza ma molende, bokontinue kaka boye, bolemba te mpona kopesa biso bamessage oyo ekosunga biso na baane ezoya. Boyika mpiko. Bon anniversaire na Lingala Facile, équipe mobimba. Tosepela na bino, totala na bino, bakosala baformation na bino kitoko. Okokisi 6 ans, tofélicité makasi. Chaîne na yo bande banda koleka, tosepela nango makasi. 6 ans wana, tosouhaite bon anniversaire wana oyo raisonne biso mpe bamama mikondo.